libala beba ngane bandi okomeka mabele mbala microsoft chama sili to yaka kana masola minene yaka pe pia comme ça soka ko yambo bientôt mino za so za pia ko simasi na voyage so comme si mbongo no muni ngo bimo na coin ba tu o mona makamana pembeni ça c'est que oui maintenant o ba to beba se pa besa pe mabala ba camarade ba film mon balo pena na mbongo yo mutezo linga yo otuni te soka sala ka wapi dans une vérité au mona fille mususu azoluka babala ye ala alliance pas que de relaxer baninga ki na bali mais muto atie alliance na lobo ba ligie penzaki na so ba no clair mais libala musu mobala za na mbonga na bakar mais moi ça lingie te mobali musu pour moi na miso ba tu frère mutu tala bakar tala makambo za pe na compagnie sorte na musala kuna titre mune ba pesa ki respect na ba travailleur mais comportement na kati ndako na mwasi a éviter mususu ba benga na yakato fana bochola bondi balingana tinjoko bana bolinga frère ko leka ba alliance mukile ko sauter. Salut à tous les internautes, bienvenue dans votre site, votre belle émission qui vous est présentée par votre humble servante Christian Vimozangele. Info du Monde TV de mon boss Alain Lomama, l'esprit supérieur. Namoni Soussou, Yvette Okunji, la Catolone, Bobby Monsia Pembe. Pourquoi pas Aziz Abebe Okunji, ma maman chérie, la couleur ce jaune. Je vois encore mon général Gradakumu. Pourquoi pas encore Hervé Mofou. Chers internautes, aujourd'hui je suis avec le pasteur John. Le pasteur John, ce moment donc pasteur John. Sans plus tarder, chers internautes, je veux déjà dire bonjour à pasteur John. Bonjour pasteur. Bonjour maman, Nzamapambola, vraiment merci à toi. Info Monde TV, c'est pas une bonne trop. Nzamapambola vraiment ma casse, Kokuta na boise c'est ma casse. Ok, merci pasteur. Tout le monde a la santé, ça va hein? Santé par la grâce de la maman. Moi ni zangagno se me santé batiki là yo. Pour ceux qui sentent le bébé, bébé, c'est qu'on va manquer. De l'autre, te défendre nous santé. Ceux qui sentent se répondent très bien à base. Donc, ils ont vraiment à une bombe à en tout cas, même mieux pour la santé qui toko. Donc, ça pose à battre à Boubaza sous Mingité. Vraiment, sa grâce. Vraiment, on a sepelé ma casse. Bisognos, on s'en va pas pour la merci. Ok, merci pasteur. Pasteur, on a posé une question parce que question en gros, l'internaute m'a posé question on a posé donc les camarades comment troubler moi battu mikolo pasteur lelo génération o mon en ndenge nini makamune ya génération na biso oyo ya mikolo oyo ezokende ndenge nini bon moni génération na biso eza génération moko on a ba d'autre part to kola li Faubert ba to kola li Faubert te mesaka nde makambo ezokende ka ndenge pe faire li sala to kele ti ber ya nini yango tozokende na bi to kola li ber eza lokola ndako yo papa démissionnaire ki mandako Nabi Congo partout dans le monde, ba manquer ça partout. Au monde ndako papa zara sous-souté, bana balera na yungana, kole komi a titani. Wabi misi 20, 30, 40 badia pour que ça nini et bimi. Congo to komi ko vivre le ko bato bana manka. Comme si souci ya ko tia ba ninga à l'aise et zapenda sous-souté ninga zalaka kala. Nazo ba no vérité maman. Ngalo le pona pesa génération na biso faute et zarna moi vraiment pas si pour difficulté mutu ba komango ne longita tamba ko neti plaque à camion. Difficulté totalement maman na mitu eza mutu mitema yebi mususu okuta na zo seka metanto na bumba ndatongo aliete akobe to lisote ke na zana mokate po cholai oso mona yo to kuta diko mutu muso okuta kopu muso zo sala oyo ba ye ndenge na yebela ki ye mama tika ye akotaka sanfa na poche alala Congo komia bampani côté total li e choli biso so to kufa to zotala rien faut to révolutionner yo mikoto na système ya quoi te moni génération na biso to na ba to ko na Faubert bere ça lokola na kana tolo bake bozana ba parents ba bazo sabina en charge té de mo comme mutu mo fo yungana ya mo no pesa na ni faute exemple lelo ngano kama moni garçon mo sala copine na salite to zobo mu net exemple na keneka ngana pesa ta kulu na faute ye na jugera kulu na té mais on juge bon très bien mais na pesa kende faute na acte pourquoi na ko juger té et yo ma vie aja komi na ngwa sa chesim nezo peksa mutabal ba posa nzote kangana no banyama bongo biso bato yao ki ba posa nzote zumwa sina chesim masa koti maternité akendo kongola mbongo pasenga ba pimele po babeka saka mutu mabe atali koti osa kenda bazo PCT ko pasuka to kendo yiba ba ki yiba bakangiye oui abimi muyibi to juger pas bimu yibi tango lekana miso bato moni penda na kraka tambiso to ba to la TV muyibi azui. Oui, abimi muyibi pa kende ko yiba mais akufeli kozo eza sérieux. Ce gars joka mbonga ngaba bimsama sino pitana ngaba mpe mobali malamu. Nini wana contribution à pays pe na pante. So ki misala quand même esalaka akende ko beta copine na misala zo par mois. Senga sala ka wana te.
fille wana bolba moi si kitoko ba komi chele mama akoli ba kolise na fufu elle mota la boye fufu na ndenge komi ya bandamu ndamu neti mikolo kolana bandenge komi ya robwa kili baneti abo bimi boya na ba fufu e ndunda kaka ndeza mususu ko mona ande bo bimi boye fufu ezali me boli ko bambisi na bino siko ye mwana mwasi age moko siko yo akozwa pa nani neti so comprendre faut ko mobali moko boya sala mama no moni so que génération oyo to kwele libère tango so te ya génération lelo même na makamanzambe te ya bango avec modération po batu mingo so mona ba mama to so vivre na système moko ya kwata o kapena match yindi arbitre kanyi miss o ko buka na bukani nde pere to sala ngona Congo. Donc, si on a dit que maman na bagarre, RDC ça PTT. Si on a dit que on fout la zone anda maman faut comme moi. Comment na mis copain na Congo mais salé ça te ba difficulté ça mais azo fout la ça pena moi si na ban. To fille mo boy ça pena mobile azo sans maman ya PTT. Yo moni mikolo faut ça l'attention. Congo ça na kwata difficulté côté trop. Na ba ko mukolo wana. Et belle baso qui ne bête ba copine ba compagnie mais so moni bango baso diminuer par rapport à ba chômeur baso ça eloko te me ba na santé or muto asala ka face un avantage à son bongo à progresser mais le lo yo ma trop so pour faire do kanyi maboko ba fingo goy goy so pour bimo ke ko luka insuffisant o bon banzo tu sutu ba mindelo ba ina mo mikolo na kisasa o ba libanais na ba indien ba ko sai se ba tumusala ko banda 6h ti 18h o ba ko kota mama ba kuta to nimba te mbato zo na mu Congo ndire lika mususu o so mo mutawo sala de ti tala siko par mois mbongo ba so pesa e na mawatro au moins mutu mususu azo ko sala me abeli tanga ko bela mbongo ba futa na malade yo concordé te au moins quand ndenga te magana ba insomnie makambe bele ba misala au moins so bela malade ba $400 ce pas qu'une compagnie va reconnaître pas ça journalier de mon libéré ton en Congo on te so ko sela ka mfuta malere nyos ndenga kufi baloki te vie le kikaka c'est pas ça li bongo to ko vivre te yo moni to so tsholoka ba tulere nyos surtout ba sela ko ba pousse na mukena mwa bozui ko mona ba ninga pamba non pas nos vérité qui ça maweza te nous avons pris exemple ya Congo ba mona lokola ba zoma mukena ki ça a au mona ba jeune ba osana bango ba bengi ba sele musala exemple comment muto ko $600,000 $100,000 poisson balopango wa pesa ba somba biloko andako bato bazo salela ndako soki be komika par mois pa futa bango ko motema pasi so na pesi bongo ndeba ko bonga mais ba otongela eloko ya sombi apesi bongo cash so ba question ba matériel ya musala na e apia ka sanyongo mais bato bazo sala soki par mois pa futa bango bandite omoni na zana bandi trop bozana o tala mo degré ya motema mabe donc bato bana ba ko lié so boko pesa bango mbongo eloko e bouger tellement fixe o pesa bango mbongo sanyongo on a je sais que on est à Satan depuis le Saka na Congo o bon même si Satan ngamba mutuna Satan le barachak fazana munoko mukola suka Satan pa ko samba alors ba tata nzambe na zamu ta masumu na botenga na l'accès ba masumu mais niveau bato ba komela masumu atanga Satan na so comprendre sous te ba pilenga moko kolo masumu na so ba n'ouvrir motema mabia Congo comme na niveau mutu a payé voiture na ora sala tapage na prince akuta ka pesa batama kolo bazana quartier ko yaka musique makasi ko chaka na musique na téléphone ko bank biloko wana eza biloko moko eza ba complexe moko inférieur yoki eta na niveau te ndo moni batu mingi na zo bana makambo clair yo mete bele to zo batu zo kota na rythme yo kato de pesa sata pouvoir dominer ça peut to ko saka mfutema al to tonda na mulongo église ke bakala biso ndo moni eloko na zo bato tika to comme la période moko sata za na pouvoir mais ya ko kanga mutute po batu bele ba sambela rate mais ba ko ka ko kufate c'est que Satan a pouvoir de bangote. Ba passer peut bozoter à mabe. Bo pesi Satan pouvoir comme ça sera fondation brique nzela mo nzambe. Mukileze nzambe. Biyo mabatu akuta ngo na fiesa ba survivre maman. Mutu msa kuma kutu ba difficulté vie. Atala ndenga ko ndengi fie pese pante. So katali ba mesha fa langwa kaka. Yo so kutia na kuti amfutema te. Abata mana si ma dossier mo ke swaka yi. Yeba kotea. Ko chaka batuma la lesité. Fi wana chele ngo tanga saka normal. Azaka sérieux. So balaka ye. Obala ye tanga mono cha mine mono tonga qui c'est ça moneno comment tel raconter ne pesa ke faute est-ce que cheli minango yo ndobo nyoso ne bali bakanga ka pona ndakala yo za ndakala tikala zo chele ndobo na soki monganza yo na nini bozani balabala moko makiparote mozo cha vine kaka et puis hotel mutanga zo tonga abala yo za na moi sinon me fia batale kate mine zo tulisa batu mine me super bakolo makabo tulisa batu mama na ba chaque fois sur sa jeune fille obala te cha beauté c'est que l'examini mon bel sera tenu lengi simbite mi pende atete mi sapi tanga kange ba yanga ye ndengo base toujours même kamusu ezala kate tambla na misa molimo na kotambola ndenge ni robete mabaku na kokweya nazo tambola o talinga te mena kipe ezate où est le mal che baninga laisse na vie na te so comprendre de période to se ngo wana ko tshaka via mutu kakate yo te mutu yaki na ye
biso nyoso ba check biso ko cha tika nzamba jije biso soko côté ya te mais suka na limite ko forcer ratin ato sa motei tia baninga ndenga facile maman nazo so makama mike pero to ça tous les jeunes na kisasa moi si mobile ko pia que faute no quitter même kolo mukila so ba ngam na sala bango difficulté oyo na ibi ndenge zo kende et puis kané ba pays na biso ba Afrika et ça mingi na hiérarchie maman nazo peso vérité soki omoni mai et pas na bine so bimate na pompe ko finga na nous régi des autés vérifier tu au moins à côté à coin bato bola qui déjà fait même comme la bino et belé ma beso comme les autres to pesa kan nzambe faute maman to ba ko saka na kolo mukilité bola mo kolo mukila pesa privilège ko tia yo nanga to vivre ti de les apetete yo zo le lande mbongo yango so mono sana kaka kendo tala ba bazana ba milliards même bazana ba no hôpital ti lelo et lo ka bele la compagnie à côté hôpital ba kangé ki kumba akufa ka pété mazaka malade mutu musuka pa longa a pa beta attaque distance à 10 mètres 100 mètres tala ba difficulté la zaka nango maman na so ba vérité on se comprend très bien chika fia muté vivre à l'aise ko ça na fia mutu en tout cas maman na so ke loko moko période to ça tous les jeunes na ki ça c'est pia ngana mawa tu na so te nota na côté ya bango nini maman difficulté ça makasi yo ko côté loko zabia bango so bazabete mususu bazaka na ndako babima mekole ça loko ya kwata mutu na kwa na ye maman na so vérité yo na ba chaque fois même na ki ça bakanga su mbwa na singate bino bo bimi mbwa pa bimi. Ok, merci pasteur. Là, je vois Arlette Omisengou, la femme légale de papa social Guylain Chiboawa. Je vois encore Carlos Kalala. Chers entendants, nous continuons toujours avec le pasteur John. Pasteur John, l'élo tout le monde va à la biso et comme juste au cas il y a intérêt, mais tant que papa la biso bazaki qui va micro à l'époque la temps wakala et d'ailleurs pour l'intérêt d'ailleurs pour la bonne d'ailleurs pour la vraie libala. Au moins, moi, ça y a libala, na motema mobimba. Azoya ka te pour l'intérêt, pour mobile à la mbongo, quelque chose mobile à la mbongo te, quelque chose mobile à la sopende ni na kolinga mobile na motema mobimba. Mais lelo, na génération la biso oyo, moi si avait libala, faut mobile à la position, faut mobile à boy, libala na 40 pour l'intérêt. Et tant que pasteur, conseil ni okoko pesa la bateau bazo la dabiso. Conseil no pesa ke zaki moni, libala kala zaki différent na lelo. Libala kala, mais zaka libala moko. Siko emoni confiance wana o ezalaka kala lelo ezati or kala so tali ba para na biso presque balata ba alliance te mais balingana makasi ko le kapta ba alliance bazolata lelo mais bolingeza likolo exemple au mona fille mususu azoluka ba bala ye ala alliance pas que de relaxer ba ninga ke na bali mais muto a tia alliance na loboko aligie penzate na so ba no clair mususu pe mobali abali mwasi ala tia alliance. Mais tant qu'on a libala, à ressentir que Bouzo banaye a tikina nous te à part au tala. Milo ko to solo ba mama ba fantir les atro. Yo le bisu di kamambong te. Libala kala ba papa bazaka na mbongo malonga te me balal se ba mama nzala penza te neti lelo. Mibala lelo pe mawatro. Mama, ngana ko lingo makasi na za mwasi na lingyo ya koleka. Mais ceux qui bonzale leki libale ko kufat. Non, monsieur Bazakakali Kamuken, on aura pécho, tandis à ce ma pécho, on aura rien. Mais comme on a qui est, yo le col on aura ya sali de semaine à zone à tafan de capon, on aura ya koufa pona yo, tel batu monsieur. Comment vous avez le Kolumbongo Robala, mais vous avez l'ambongo Gola, Kobomba projet, Kobomba Libale ou Melaten, de Berer, Napsa Rochaf et Zongila. Au moins, mobile sur Lingabala, Talama Kelimba, so good and Mikoma Kelimba, Mitumine. Dans ce bête de Bacop Bongo, de $5 Kuna, on a pas un bon ça. Yaliba, on a préparé ma rachine, très bien, au Roya. Sora balika ka ma akouei que nota aller après mariage akobete lo masolo bimsolo ba lubumu tiawa bando ta o mamaleki na bango o koko na bango o azaki mesha pona linga azaki passe omoni awa tala mena soko nzala to lambite ndongo yebeto na chance que to soit lipa tala bolingo mais moi c'est une alliance berer o zu o préparer libala mo préparer ko bomba libala te na biso nyonso ne zai compris na kati ngaku na ko sepena muto abalite abenga masi yaka to fanda azana kope zo beta tim ko nzamba ko pambola bango ma sentir que bien basali mariage on a biso free yango moni berera génération lelo mabale belé ke ba mi-temps le quoi na match combien de mabale pemi mobala zu mwasi achena ndako tina balela yebité ozana mwasi. Donc, et puis, nous avons clair. Maman, basi na père bango faute mingité. Mi bale bele faut ba sens ba bale là. On a ligne de paix ça basi faute mingité. Moi si a char mobile ito itata lingu, mobile na benga moi si. Tant yo landi moi so bengi c'est qu'il faut yendo se payer naé. Peut-être que basi ma bébé baza. Basi ma bébé bazali mo bon pédé les début bolingo so kangyo mi c'est tel que nous coûte na kati wana yo.
sapato so bunga ngote ne lati libandeli obunga ngoti na fête na tongo na kokoma te tshela ngoli papa pembeni parce que yindo changer on a souffrir yo so lati na loyengi ba betre maboko me kuna ko misapi passe libala beba ngane bandeli o me kama mabela mbala miko so tshama siki to ya kana masola minene ya ka pepia comme comme so ta so ko yambo bientôt mino za so za pire ko simasi na voyage so comme zimbongo no muni ngrango bimé na coin batu o mona makamana pembeni so c'est clair ça c'est que oui maintenant o ba to bemba so ba be sape mabala ba camarade ba film eh mon balo pena na mbongo yo mutazo linga yo otunyete so ka sala ka wapi na zo no vérité pour moi pour éviter beaucoup de gens qui ont bar. Si on a 4 bouteilles, elle est sur le tabac. Or, il y a beaucoup de gens qui ont un mapa qui ont foutu. Mais si on a un bar, on a un retour de tigre à 100 francs de dessin. Gagne Gabambon et Bébé, Tiganango. Il y a beaucoup de gens qui ont un mapa si on fout. Le reste du Calibala a une flatterie. Il y a des gens qui ont chéri nanga. Or, au tout n'est que sur la salle à Wapi, sur la coopération, il y a des rères à Bassi, le Bakouen et Maboulou. Dans ce bandeau vérité. Tant que tu commis trop tard, au qui met la Wapi. Singana kingo so dia na se mériter à 4 mois ndo moni mibala bongo banjongo la basi na bandako on so ki pe mbala lingio mama ko bunga te mobali so ka lingio ata mukando laksa yo vérité mobali ko bunga te po mabala so ezaka pona bomengo ne mabala ba patrouille ka bwana te libala ezande bo kutena nde bolingane leli o remarquer mobali mususa le sera moi cité aventurer le kuta mais moi ça le la ka le kuta na ye kuta mesana so ka kose na tongo te na butala la ka biente alela mobali na ye mais libala musu mobala zana mbonga na bakar mais moi ça lingio te mobali musu pour moi na miso batu vrai mutu tala bakar tala makambo za pe na compagnie so te na musala kuna titre mne ba pesa ki respect na ba travailleur mais comportement na kati ndako na mwasi a éviter mais côté ba titre mukili champion mais robomba mwasi et pas nezati eto na ba na makambo ndenge za ba poche yo moni tona génération moko faut ça la attention libala to ça libala on ba chaque fois na bino batu bocha ba alliance na batu bacha ba alliance itenge c'est ça ka mabali bimsaka bana nzela moko bwaka komo ba marier mutapila zati marié ndeni pasteur oh dans l'alliance té ala marié mususu bacha alliance mais formalité mais na mutema bolingo zati abala pas privé batu mususu babenga na yakato fanda bochola bondi balingana tinjo bana bolingo vrai ko leka alliance mukile ko sauter nde maté ko tshela batu ngwana maman absolu vérité libala pe fole kana be preuve pe simba mabala mingo so ba likoli kolo bolingana ka likoli kolo faut be preuve libala kala mapa beli ak le hôpital 2 mois azo sumba ba diarrhée moi ça zo simba. Merci pasteur cher de continuer kaka voilà la moni lisusu Yves de Lyon la Casa Lyon pourquoi pas Jeff Fimbu na Lyon la moni lisusu mon général Gradakumbu la moni lisusu Shekina Monjea tozo memana papa Hervé Malenga na moni lisusu Tubi Mangala tozo continuer kaneza ka Darius na kati ya Paris pasteur lelo tomoyi bakonzi mboka na biso lolenge bazo memela ba mboka ba ocha population calme te kokolo bani pe ponango te au moins on tozo blaka cité problème ya bakonzi mboka ba pays nyonso na zo mama mawesili na batu boboto to kaka boboto ne bite soki réserve boboto kauka ici la faut ba charger mususu faut ba sala nini mama population sengaka ko bonga te na ba pays nyonso na zo ba mukili population sengaka droit o yaye attaque citoyen ya pays botikile fait faire maman comment bamboka misusu pembe no kokende ba bonga te me côté makambe tali fufu balonga pourquoi to bandana na fufu toki mbuta la mwina tonga so banana fufu ko uta wapi est-ce que venir mutene ko sanon ndengeni ope boyko kosela batu na église ndeto zalaka envoûtement blocage te base ya pays pesa zo tshaba ya kache manoko l'envoûtement or Congo faut pesa ba ya tout respect pour comment bato bazana makaro compagnie mais bazo comme lobby baza bato ko féliciter bango pour nde basi ba kufa comment compagnie pe mokima ba pays pesa bango misala te bango bazo ko survivre na ndenge na bango après ba ki baza lokama jamais bo ba jaloux na bango na ba chaque fois soit tous les jeunes à Congo tcha bango libanda pays soit ba jeunes à pays mususu ko tcha bango na Congo 2 semaines to kuta bango tu ba michembiki ba ko charge oti o za charge hein comment na Congo yamoko et quoi là n'importe qui te moi na Congo azana valeur azana ba 12 ans ana niveau ya concentration à vie que le kamundelo azana ba 28 ans petit à 12 ans Congo le ken esprit ba ko ken ko ba yo fanda kuna yo mo beti ko pas vidé petit mukebo sinatura aleka ba mokate ventre femme quand on na pémenité endurance centrale na kisasa to comment on dit on a service militaire Liban nani tina kasho nazo bano vérité ba pecha mukia bikeso ba lembi na tango to melagelo côté maman ke ba hôtel ku tuete yo moni kisasa so za piaka oza yo mona no peso conseil tous les tata kisasa à côté ka nyoso ndako mo côté ka TVT pengo dissocier l'exerban à l'air pe ba te fufu be la l'air ni so me côté ka TV ba ko motala na
kolele komi pembeni pour ça tellement de distraction ezate maman fofo ndaya yo moni papa ko teka tout mais TV mo teka ezate au moins appelle ça na poste à ta match so moni bana ba telo mo faut faire belité faut que notaire pas voisin père andima que notaire pas voisin chez ya chaka nazo bana ba périmètre ya ça yo moni Congo to za wa kwata na Congo bana mwanzi ya muke ya mubali donc basa ya ko ya ko indi sama yo moni na vie nazo pesa périmètre et belé ba inga boy papa to saka na posa ko yaki sasa mais bana na bisonga bien mama tikala enfoutement des hommes mayo enfoutement ndeni enfoutement yo ndeni ba ya tamboka mama ko yako tala mboka na boite ke ona songa na ngana lembi poto nga bien yo ko koka po uta awa bano bakoli kuna ba yao ole ke mola mboka ba para ba nga prier ba sa ba délivrance ba na le côté pour conjoncture ya danger mama tio ba mesana kuna na kisa to le mukaka tongo yo yebi mwana musuba kwa mukoko lipa basimbisela mama bangu alela beta macha baya et comment normal muso mwana pas mukoko les ate mwana bika ile pa makei a continue nje mwana muke ya 4 ans yeba ko tonda pa ba voisin na politique muke muke akota mwana ba sama quelqu'un bitui ba katenda mpake kolia ki talanga ye Congo ezana bampani nazo bana ferité on ba chauffe ke mwana muso mwana komi na 8 ans soko talie niveau a 1000 ke kota na nzoto ne ko kata 5 lututé mais mwana za makasi nazo bano frère mwana lelo ki sasa koza na 3 ans la ki sa biscuit akoboya la ki sa kwanga kopona kwanga pa bi ke onde litondeli nazo bano ba périmètre Congo sana bampani mais nzamba ko sungi ko simba tito kufa kate nzamba yebi yango nazo ba ke période to za maman ba konzi bayoka baninga mawa to sa l'exemple banyama koma banyama bazana molimo te banyama basambela kate banyama bayebi bakota lola te mais bazana bolingwa kolia koleka batu na ba chaque fois tala documentaire pakasa zole sika mona mboloko mboloka zole pembeni ya ngulu wana na zamba pourquoi tant pakasa pousseni pembeni ya ngulu ngula longolelo omona nyama muso munene ne kwa girafe nyama lokola makako apuseni pembeni na ye apuseni pembeni fabi ke sa biloko nzamba sala mwena chele kali mais ce comme na butu pakasa balali bamoni mboloko azokota kote na bango wana violer droit et comme camp privé o ko luka bako bomayo mais na moi batia na kakali tu pas bi kisa biloko nzambe to tia na kali pona nini omona to so bakinzala bango so bakenda groupe nzala mo ke ndoko biloko kolia banyama baleki biso na ordre biso to so disait que to tanga mingi mais to ko pesa solution na vie sociale ya batuté c'est que to ça ba zéro na critiquer mututé na bi na monde tant balobi ke mukili so ke te bino nzambe boko kandenge nini nyo c'est ça yango banyama ba fotaka te mais ba ke mu continue biso yeyo est-ce que yebi yango banyama sa ke élection te mais ba ke onde kolo biso yeyo so ka kufi muso a remplacer. Comment banyama auto fingira bango metoza ba l'équipe sur na mayele na pesa exemple chaque fois tala ba fourmi ko bundana muninga bagara makasi bangba bomana so monika li papa nzinze ko bakati bagare comme communauté yo simba ko tonga na simba ko toto me mananda ko bikena yango ne batondaka so l'équipe kilo ba benga quartier mobimba et puis remarquer ba fourmi ba ko za la 20 fina bango na musapero capacité so ba sangani pona inyo ba memre bemba musa kete na mikuwa eketi ba ba bambaka comment banyama ba sanga mikuwa ba mimi mikuwa ba za na organisation ko le kabiso ba tuto tanga me tozo ko pesa solution te la tu so comprendre c'est ça li kamba satate ile kama n motema mabe Congo to na poser to posa RDC ba monte on na poser batu batanga te po batu batanga ba ko pesa solution te to oni batu batanga te po muto tanga te so sa motema malamu akoza toujours na loku mama malamu ate kote qualité ba betela ngoma boko partout ko leka on ebisi yo malamu ate kote courte kote to ko leka azaka na valeur ko leka mutasi sa ba université pour likamba ba pays pour na repesa solution sa pona batu batanga nde ba solution so moi o batanga te nde ba mutema malamu na lobité ba batanga te mutema malamu po ba bazaka so disa ba kanza ko batanga mingi comment bango batanga mingi to pesa bango ner ki bango nde batu ko simba pays lobby mais bazo ko pesa solution te na bato to zo mona bango pam c'est ba ibi rien to mona posa muto za mutema malamu mama ata bazui zoba atanga te so batie na place za mutema mawa batu nyoso ba ko se retrouver na te so comprendre très bien alors quand on peut dire mo makambe ko mabe trop comment to zo tcha baninga pan combien de batu ba kufi lolo likola bato bazali kolo boyebi nsoro wana te mama atali famille na ba bazebele ameki ko bundezo simbate akende voyage abi penzela maite ake voyage horoscope mais akana bonga na ba compagnie ko peso funga mate bato zo salate akende voyage ba dindi ne bal o sense famille bango réunion pamba ke baloke na famille njorande ay binangité bakute na mauvais temps ake kufa na te so comprendre alors makamba c'est comme risque na ba balinya ngo ba tchana ba voyage za sou bien te pour mo mutase si balinya na mbonga malonga te ba critère ko sa ndenge nini combien de bato beli mabumu na ba restaurant libanda ko sa ni kuna moins cher. Comment les gens sont 500 francs mutandima ale kama ale ka diarrhée mais ale abilo ka kulala pas autant soka vandi ya kukufa
misu milinga vraiment signé na te sona lo banini ba maleo bonga bimi tale bele tala ka plalo sona made 500 francs o mate derrière ba déjà ba dégâts mais peut ko tali ozana choix te faut kende attention le soka mabango ko tuna nani ba kinelo ebele yo pona ça tuni ba critiquer yo ebekta fo yao yo ba chele biloko be na bombi be na prio yo ba chele bombi na prio signor le kaleka. Ok, merci pasteur. Sur votre route, continuez kaka. Namoni Shekina Monjeya, pourquoi pas fils Okundi, Dorcas Okundi, Déborah Okundi. Je vois encore le grand caméraman Alain de BCBG. Tomé Malaka dans bien cette mission Karné Zalaka. Pasteur pour Nabamate ya leloyo. Oh bah pasteur monsieur Soazote ya biso. Monsieur tout le monde a et ça juste kaka po badondo quoi. Ba fulama, ba somme ba mituka, ba mapangu, ba mate ya ezo kende pena Zalaka tina kala. Et comme matin ya bandenge moko boye koko pesa conseil nini na ba pasteur wana o bazo la biso ma moni côté wana mama tozana l'air oyo mukili changer na yebi pete na pesa nani faute na tika nani nga déjà quelque part ba miso ba mona nga mabe bandakala o nenga lo ba vérité wana ba tumso se prendre na yo kate mena ka ba tunde ba lo ba yo nenga lo ba kana ba ko chelo qualité to pesa nzambe culpabilité te asa sala nyosa kokisa biso bino ba batindi na bino ba mona boza ba supérieur boleki so boza ba nani o bozo sala bozo mona teke mukola suko boko samba makasi te ya baninga ndenge batindi yo te ya lipambo lino ba chaque faisant ndenge to sala pillage te nzambe abinga pambola ka mosali na ye bino bokoma mutu mususo mona za na mbongo ko tiaka e panzi likolo butu moyi ala la te téléphone ngr yo ki osomi mutuka osali soki nini osali nini osomi ndako osali boye aloki na TV obe wapi yo Dieu m'a béni ten wana eza mendicité lipambo la nzambe koyeba te mutu abengi yo zokana okanja soki nini me asala surprise nde nzambe apambolaka mama ebele tozoteya nzambe ndenge ezaleli te baeglise ekomi ebele na bapaster mosusu alingaka mona bandimi soki nini te abandi makambo minene nalobaki likambo minene bapanye côté ya 10 000 côté ya boyebi te conjoncture ya pesa na pasi bokopiye bango ti wapi eza kopiye to kokabela nzambe mpo misala nzambe ke liboso kokabela nzambe ezalaka volonté ya moto ayekokaba nga namona mutu mosali na église ayekaka na 1000 francs apesa ofrande ntango apesa baluki bazwi mikro babi eza pesa litio te yo utuki na kopesa nzambe 1000 francs omona te baninga bapesa ba $5 biloko wana combien balembi tala tozolakisa bato lola te mama yo na baka chaque fois soko bengami na nzambe te koya kosala musala nzambe te bayedaka nzambe te mpo kosouffrir ya tembe kende ata nzela mai osala commerce na yo yo osalisi église oteyaba teya ndenge oteyaka lipambola eza makambo nzambe ye moko ayebi asianga te mama exemple landanga bien bafrère ebele basasi baeglise babengami te azalaki odépendre pa paster moko yo abengama soki amoni clé te na mabonza soki nani abi bakosinga turu nga na bomaka nzoto yaka osaka rien kaka moteya bongo boye mabuka na leanga mpe nayebi oteya naza na basente na bato bapriere na église bazangaka te bakozwa ye bakei na pembeni afungisi église synthétiseur azoteya oui bokoya église mpe eza église akoteya nde bateyaka mais abengami na nzambe te combien d'église eza ebele na baquartier balabala moko 10 église tanto 2 ya vrai 8 ya faux soki oyebi tokwei kuna paster amema bino na lwenge atie camion na parking azomema bino na voyage mokoyebi nzela voyage te bokobunga bino nyonso nde baerreur baeglise ebele akozana vision tando te bino makambo kaloka ndenge amonaki kuna or na nzambe esalo ya tindi yo omoni nga basalisa séminaire olobi na tefi basali séminaire boyo mpo na oya yo naza na séminaire à 2 semaines nzambe alasinga bino nyonso bokobongabonga est ce que 1 lipambola ezaka plus de gros lipambola ezaka en détail yo sengisi mapambola gros par rapport à quoi ye nzete elanga nga nzete ambula tokobonga sesio moko koma erreur soki bosali 2 semaines na séminaire esili bapambola mite bakomona paster fo be nzambe lokuta tapla tote nzambe na kaka bebisela bato makambo nyonso tikeli bango nzela nzambe nde bateya mikolo soko okoki te kangi église na yo kende commerce ya mai tika eza kopi na yo te kosala bafarfoli te na nzela nzambe mpo kosamba je te soda asambaka koleka civile mpo yebi lwa makasi mpo mingi bozosala ya église me ekomi na ndenge bobeti bandima ebele mabaku oyo akoya ligne ya priere ye te so apesaki boye te mpo boye te yo tia yo lobaka oyo akopesa moto motayebi ndenge ayelaki mama songa na kende église napesa $50 atolobi na nga boya na kopesa mabonzi atolobi te nakochange te ndenge nayelaki nakopesa ko nazalaki nango opeki na 1000 tala bato ebele bakomi lokola na soni kokende église nde baosengela ezosali na mawa bozorevesaka bango bato banani boleka kuna bino bozela baona baprivilégie baleki apesa le bino siko boya onde mabe botika eloko oyo lipambola nzambe eutaka na ye moko me naboyaka nde te
kopesa ba dim na ba neza normal ça droit monter soka terre bino pesa ye wana ko sala kangote soko bomba kama be na ba chaque fois pour reconnaître nzamba bombi yo atoke église te tela ka yo moyo sala soka somba voiture ngaka na kieti transport mutake makolo so mati taxi so fait taxi ki tsa folima ki tsarate e ko pe taxi na ngata na tele boko be ma tuna na ko mo pao yo bi chemate na pesa ba périmètre zonga est-ce que vous comprenez très bien na je biso ba vérité ato somba 10 châteaux ndako no di étage ngaki kuku etanga mai to sabiso so bata bandako soke ndi na quartier to bananu to côté la quartier makambo tala bandako et quartier na biso ba côté la biso eza ndenge nini papa ko repana bino ndeni ça va mais ndako ki kuku na ndako étage boza ba voisin ata somba teva plasma nga 14 plus mu Kongo koba bien ko taka na retard pesa teva kala nyoso ka bate to senga na ba CD to za bandoi ba camarade zong sa idée na so pesa ba schéma ko lenga ata la ndako mbeto ya 10 étages o mbeto munene nga kiti kwala na lena mabele salon na ba kiti divon nga ba kiti kopale eza ba kiti te alors ozolenga nani chavi à l'aise soko ke wenze na mbongo muke somba biloko na opesa ngo concentration poli yango na petit soko ke wenze na mbongo muke zo lambo moni moto ba voisin po eza mikilo pesi zolo nyoso kuna biloko no mbala moko kango komi guma benetiki nini mo linga ngo lipesa pesa zo na ba voisin Slinga oyo bato ebele ba chefini bango kaka muke moni ngai ne ko simba te azolula rafia baninga biso so nzamba cha biso soki pona ko mena vie fosa na mbongo nde ba patron ebele ba kota mabele na aja muke te koma mutambongo ebele akufi avant mutambanga mbongo akomi mpaka tika nzamba memo place so mema ko saka biyulu lula te patron so mena ba jipi ndako minene mazama la laisse na miso so gagner biso ba mono tina te pia kene to sanga tina ndoko na vecteur lekisi mvama na kimia nde moni base kimia basomba ngote saka nzambe eza kwa konuna so moni muta nuni ba korompa nzambe te oko sambe le kufi avant so ko nuni nzamba lingi yo ko pera vino foti te tant que so vivre et simba te courage un jour pianga raison ko lia ya poko le kaka tongo bango to misaka nzala mais là il sera bien ko so tchola mpa. Merci pasteur. Là je vois Junior Dumela Tonakata à London. Namoni Lisusu Toubli Mangala. Toujours continuer chanter ton comme cité comme presque on a fait émission à Bisso. Osaka Kyoto balabi mobala M88 mobala mnako 0 bambote belé na yo. Pasteur to comme cité to comme la souka un mot de la fin le to yambi na micro info du monde ba internet ba retenir nini. Info du monde TV yango non. Info du monde en tout cas nzamba pambola na isi ba te belé bo s'abonner. To la pete yango ezo yande bokaniselaki oza matea na biso nyonso na bino nanga kakeza la kate tanki batu baza bo pesa confiance na mvutema côté botikla no makamlo ko la suivre la livre nga avant ndi mvutema faut expliquer nga correct comment piaka nanga tantôt na biko lukate tantôt période nanga to ko selanga mvutema yo mtezo sanki na sana mvutema mo ko mvutema za na commune nini po bambela ngai ngani nga ba je wana te sata kota bebana na nzambe na zalate nga ba changa ko cha rando na talinga te ko kana nga koti te na okipepe ya yete tikanga na salo na osar po biyo manga na sala tinzamba tikinga seke nzamba linginga ko bambela nga biyo ka to chafi na nga manka pam mama so batio sata mingo ko mabibanga banga même de no propre ko kabele mbongo te o sans futema na ko kabele ta malédiction te vitikela ngotan bo se ka batu pete po bazapia ka zela na suka sokoti na cercueil ndo cholie tanka so tala fandanye match nyoso total na TV bien ko tala premier mi tete hein to mona ba match musu tina prolongation de bazwa coupe sala attention na via mutu atanga te fananya bilo balo bo finga batu po zana 100 francs mukola ko bonga ko masinga na kingo poke ndotalo ko soni makambo loba na e moko ba itole kana biso te o loba kaninyo ko melonga ka visa l'attention ko tshaka via bituma la liste mama ngato bali mobala muta pusu so bolingani makasi na ko no bokende avenir futaka ata bo bongi na miso batu te men la libala bo zana kima bo ta bana tala santé o mona bana baluba te ya 2 ans même ti ko kokate kilo ko saka sima faut pe manzela nzela basanga bomengo tala mwana côté bolingani bana baraka bien na te so comprendre yo pe na psaki bino mkola nini yo tindi mwana muke yo za mabe bana mikolo ba combien poli na quartier na ko bando beta bano bigogo yo tindi mwana muke o quartier 4 balabala mo yo ti osilisi apo tindi ke no bwa bakasa mais oya bambaka libanga so tutika mange koyi orebo zo manga bole ko mosela yo ndire manga na ye pourquoi principe afito to sa menjete bebi ke za ayete le roi libanga ne tutaki mange komi ya droit ya vie pe na bana makama mike on a pesa périmètre ndeko nanga ke bana vie conseil na pesa surtout ache moi si na ndako za la courage conseil na pesa ce que simbite zo moi si ate kaka yo bimi moi si pas bimi système numéro 9 biso son attaque match à 85 minutes et ça sur le défenseur pas matara pona corner et débat corner bataka
Lorsque on a que copie, on m'a dit petit côté. Si on a roupé côté quand on est sindak, on va timber par défaut. Défenseur la grande équipe. On aime ça bachema. Maman Mikolo biso tout du colo. Côté quand on m'a dit nanda utacha kaina, ozana pante. So ko roupé référer na quartier. Pante, to biso tout aux aboy. So qui wenzezu apona hein. Bah oui bah kuna. Ça met ça na porte. Et puis on peut se conseil. Oya ça la rien. Attaque de fa coco bonbon na quartier ba def ça kaiti. Donc moi comme ça inga pas ça. Na quartier ba inanga ba za ba jaloux ba ngaro def sanga tenga bi osaka ni no rianga bi. Ezayo. Yaka na zo peso fond de départ. Yaka na fond de départ mbonga bitin. Toli. Yaka na fond de départ mbufon. Fond de départ de Toli. Ngana pseko banda lelo. On comprend très bien. Na moto 4 ans to tchango jour musus. Batteur numéro de téléphone, bah salutations. La bannière pour le micro. Na pesi numéro de téléphone de boyebi kaka 089 52 82 44 6 na 084 75 18 112. Pour na bambote na pesi mi mbote na Clovis Konda na Londres. Na pesi mbote lisusu na Philippe Timba na Londres kaka. Na pesi mbote lisusu na William Anouano na Strasbourg. Papa na 14 enfants batika yo capitaine de l'équipe. Na pesi mbote na Cordo Picho Yuma, autrement dit bienvenue Yuma na New Jersey na New York, États-Unis. Kalate nzamba pambola to mona na soki nzamba lingi. Na pesi bon surtout batika limbote na linga bino fort et puis to la pétese abisonyos. Ndeko mususu numéro na mona ke zama mulai mo to frère. Yo pesi so pesi nga komba compagnie non na boaka frère tama yo pesi te. Na lobia ko clair poyeba na linga bino tout. Openga komba compagnie ça ki yo moko bien komba compagnie tala kaka. Mais na linga bino fort. Ndeko nanga ndene sibino ndebo moninga pasteur John Roll na Isaiah 0 mais c'est 0 azala ka chiffre malinga marate mais so lingo senga mbongo rotondise na sima papa za chiffre na kilo nzamba pambola bino nyos. Ok, merci, Charles de Tondon. C'est Obi de Moboyo qui te donne à Pasteur John Bokinda Lobby. Restez toujours scotchés, branchés. Abonnez-vous nombreux sur notre chaîne YouTube. Nous sommes sur www.info-du-monde TV. De mon boss Alain Lomama, l'esprit supérieur. Boss abonné et belé. Boss abonné à Kaka parce que Ngaï n'a pas juste au cas. On a votre humble servante pour vous servir sur deux actualités. Bakamo et belé. Bisous, bye. Info-du-monde TV. Moi, c'est un mec qui est en vie. Sarah Jésus à la Katinae. Ma question m'a bien retenu neni. Ma vie, c'est Jésus, mais tu Jésus Salara. Attends, ça n'a quoi. Aux Japonais qui t'ont été, Jésus dans sa qui regarde Christ à vie, Christ à la Katinae. Moi, c'est un peu maintenant ma question qui toko. Moi, ça connaît trop awa. Na Info-du-monde TV, moi, ça connaît trop. Pour moi, ça va les gars. Ah, on a bien les gars. Maman papa chéri royo kango maman bébé royo kango on va flat na yo on va même bureau non commercial salaka activité non commercial salaka on ngi yebala ya kana ngwa ba ba conseiller hotel no mingi comme masolo on met chambre 5 mettre ba chakaza prémisse et bukana c'est pour la niveau l'examen il faut du monde TV moi ça mais à côté ça on tient dans papa chéri la bien français mais ça c'est côté mon à la gauche papa chéri on tous les deux côtés même na place ça c'est nous allons converser on est toujours gauche droite il faut du monde TV moi ça va Yaramba on